Oyo otangi na suka. Ba villageois. Bazalaka ba existaka. Bo village ekufi, village ezali. Tika ba terrain wana tosala émission tosisa papa. Non permettre na kati yo mwa. Bakende ba voyage kuna bakende ba voyage ba mission to ba voyageaka bango te. Ba mission to ba voyageaka. Bango ba voyageaka. Ye fanda na ba fan. Po ba bapesaka double disque d'or wana. Tosote, attends. Aujourd'hui, les spiritas c'est bon, je sais pas si eza nini kaka na cadre ya concurrence loyale na ba Warriors na ba Gaulois ekoma pena ya pick and pick and pick. Bango ba existaka te, bango baza kaka bafani oyo toyokaka, bamonanaka te, biso tomonanaka. Totangi bakombo wana ti. Natangi ba Warriors. Bamonanaka te. Bazalaki na Martyrs omonaki. Ah papa. Bamonanaka te. Bapesi disque ya platine, bapesi disque d'or, bazopesaka pesaka pesaka. Keba na coopération papa, keba. Oyebi yango, Bercy asoli mabe, otala neti bakoma ba Rebo na ndenge madame Rebo na ndenge mabe. Ata yo moko. Nga besi bakote mpe na sibela nango te. Sikoyo bagangeli ye, aza artiste mais aza mwasi ya libala, aza mwasi ya bato. Ozo comprendre? Bagangeli ye na mikili place oyo tala eza pasi po leader moko agangela mizene na poto ya pasi. Mais wata sikoyo, wata asalaka makambo eza compliqué bato bakosala te. Ye nde okanisa bato. Te mon cher, tangelanga musicien moko, leader moko. Oyo azwa courage musicien asali mabe na mikili, oyo azwa courage agangela ye na mikili. Asalango ebele mais oyebi yo olobaka basalango ebele. Tia ba preuve. Wata ye moko aza témoin, tomona ba Bogar baza ba makambo na ba basele yo na mikili. Loba epeta histoire yango. Ah papa ba histoire mais biso ba temps pour rien. C'est bon to évoluer. Bino na faire rigoler na sala logo mita liboso na tuni no question. Logo neza ndeni, logo neza nini? Logo ya ba Gaulois. Eza ndenge nini? Ah papa na décider logo na boye. Tomona yango te na mokili bayebi yango, yo kaka toyebi yango. Te, ah papa na 2000 na to to na na nazongisa yo. Na 2020 na en plein confinement artiste na biso Fally Ipupa a lancé challenge. Ba warrior ba créer logo ya en live ba créer. Après wana de omona mutani balé se faire ebola. Ba Gaulois basali yango. Ba présentant kuna poto pa manager na ye, manager oyo azali manager na ye, la fille ya alongwa. Makambo ozoloba eza sérieux. Papa eza YouTube ezali ti. So okoti omona manager namona na ba émission baninga mosusu neti moto aza na ntembe ozongisele pene eloko yango amoni. Namona na ba émission mosusu eza. Mona émission ntango okota. Na oyesa bina réel. Dieu merci, ya DM Vision na biso bambote siko ezali na réalisation pe na kosa nanga belema wana. Omona pena keno na 2020. Taka na pesa 2020 ezali. Pasi po tobimisa logo wana bato bandima yango wana. Tomoni pasi tosala biso toza na ba statut, totambola na ba statut. C'est-à-dire quoi? Biso eza pena neti eza neti eza entreprise, eza pena neti mwa ba constitution ezali pena. Voilà, bonjour fidèles internautes, bonjour à nos très aimables abonnés à Chérie Ounès Télévision. Bienvenue dans ce nouveau numéro présenté par les vôtres, Terence Masouikama. Aujourd'hui, j'ai un réel plaisir pour vous de recevoir pour vous un ami à moi, donc moko ya ba yo balobelaka la team Wata, mon frère Guillaume qui est avec moi sur ce plateau. Avec lui, on va essayer de parler sur l'actualité. Il y a Héritier Watanabe, pourquoi pas de me vous parler sur tout ce qui touche voilà, la musique congolaise et makambo nyonso actuellement na mboka na biso na secteur wana ya culture. Avant d'entrer dans le vif du sujet, donc j'aimerais bien remercier les boss du Bribia qui ont apprécié ce espace. Donc merci grand frère pour notre soutien na yo, pour notre apport aux hommes mais la biso na chaîne ça biso vraiment kitoko. Merci na Gisèle ma maman sociale au bazan na biso mikolo nyonso. Bazo tcha na ba force pour to continuer ko progresser na mosala na biso, to continuer ko progresser na élan oyo tozali kozwa na bango Charlie Maswekama na pesi yo bambote bana ya Paris tout au Borlanda biso bana Kinshasa bana monde entier. Merci na ba soutien na bino bolemba te ko partager ba vidéo na biso, ko aimer pe ko commenter ça biso vraiment kitoko, tozala pe ba suggestion na ba remarque na bino pour to continuer ko améliorer ndenge kaka bino bolinga mosala yango esalama. Donc je m'avais déjà salué mon invité à qui j'ai dit bonjour. Bonjour ya Palais. Boni. Kimia pena. Boni basango ya la team basango ya Goga. Ah basango ya Goga pena carré donc oyebi kaka lobi babetaki na Orléans. Donc lelo nayebi ke bana repos le temps moi 2 3 jours babeta studio le 18 bana Kinshasa dans aéroport où énième fois ils allaient sous tomber dans le 18. Tokutana wana na aéroport ya Kinshasa mpona koyamba bato bauti kodéfendre couleur ya mboka. Voilà, tozala wana le 18 wana. Moi, j'ai pensé peut-être que nazalaki na programme mosusu, nazalaki baya le 16, mais masa na nga moko boye, napesi ye mbote depuis Paris, Risali Diakesi, yaza na egolo, mayebisi yanga non, ba la team bazonga le 18. Voilà, on est là, on attend à ce que mouvement Bango tu baka na bango baspiritas. Hein? Bango tu bazalaka na bango baspiritas. Ye mpe naza gaulois, mais alingaka musique tu aka muka bonne musique. Ça va, eza début émission na ozikisa te. Wenge na makila, Playboy, napesi yo mbote esika ozali. Voilà, donc yaye moto apesi yanga bainformation oyo. Voilà, Héritier Wata na mikili, tomoni voyage yango mpena esali kitoko, ezali esali mpena baartiste oyo baaccompagnaka ye vraiment bien. Mais na minoko bato ezolobama ke voilà, bon, eza mpe ndenge mabe te ya kotonga kaka ya bien. Héritier, soki asali voyage wana, c'était pas proprement makambo ya baproduction ni makambo ya ba bastudio, mais c'était une manière pour lui ya kodécomplexer mpe ya kopesa baartiste oyo baaccompagnaka ye chance wana ya kovivre oyo ye aviva déjà na musique. Voilà, donc nayebi soki ye moto ozalaka na boîte, soki bapropos wana ezolobana na minoko ya bato eza mpena vrai, donc omeka confirme biso to ko Bon, nde balobaka l'article dépend à celui qui l'emploie. Donc moto alobi likambo, ye ayebi pourquoi alobi yango. Mais baidée oyo tu bato bakoki koloba eza kaka na avantage na biso. Ata balobi ke non, po adécomplexe bayaya na cadre wana, tokozongo sikoyo na deux sens. Po toloba, oh, bayaya mosusu si bazala déjà décomplexe, po eza mbala liboso te bakende mikili. Neti masa nanga Chando, napesi ye mbote na mikili wana. Donc bakendakenda déjà, donc bakendakenda, eza mpona kodécomplexe bango te. Na cadre mosusu mpe eza ke non, bamisusu mpe ezaki mpe mbala liboso bakende, bazwi chance. Soki tokende makambo ya kodécomplexe bango, eza déjà bazala déjà na Goga. Donc makambo ya complexe déjà batika yango kala, bazalaka déjà mpena na Goga. Donc Mais vous avez une manière ya kopesa bango mpe force, bomonaka mikili eza nango eloko te. Exact, c'est ça exactement. Eza mpena bongo, eza kaka keno mikili ya nango kaka quelque part. Ya nango kaka quelque part, voilà, ya Eza nango quelque part. mboka kaka bato bazalaka mpe kaka. Eza kaka nyonso wana, nyonso wana tokozongela yango, totya fin, toloba kaka ke eza mosala. Eza mosala, omona yango te. Aya mona baofida a mpe bapapa na biso, oh, ake mwa mission de service. Mission de service, eza kaka na cadre ya mission de service. Donc, Voilà, évolution ya voyage yango ndenge ozomona, tomoni baproduction, tomonaki Saint Étienne, tomoni Orléans, tomona barépétition, surtout barépétition ndenge tozolobisa barépétition ya bagenre wana. Nayebi te, kozosala vraiment kitoko. Évolution ya voyage yango, nde baartiste bazo évolue, ndenge la team ezo évolue, mpona eza ndenge Eza mpenza positif quoi, eza positif. Donc nakoki koloba c'était pas pour rien bakende kuna. Donc makambo bakendelaki mpena esalami wana, lobi eza mpena positif, makambo eza bien. Voilà, regret na eza kaka concert mo ba nayebi te so baartiste bayebaki yango, me ngai na mpe na ngai moko boye napesi mpe mboti, moto apesaki ngai, ayebisaki ngai babiloko, ayebisaki ngai makambo. Otangi nkombo na ye te, obi opesi ye kaka mbote, oyeba nde nini eza ye. Ye moko ayebi. Ve na ngai ve na ngai Sikoti Sanda, napesi yo mbote. Ve na ngai Igo Malembi Neymar, ye moto apesi nga bor wana, ayebisi nga voyage oyo ezalaki prévu ke Héritier beta concert moko na Suisse wana. Peut-être ezalaki concert oyo ya monene ezalaki prévu pene, eyaki parmi baconcert ya liboso ezalaki na projet ya voyage wana, mais ezalaki annulé par gouvernement, soki maire, soki mairie ya Mairie ya côté wana. Ya panzi wana, baannulé concert wana, mais ezalaki mpe communiqué te na la team, yango eleki nango silencieux. Voilà, donc est ce que babiloko moko ya bagenre wana ya baannulation baconcert wana eperti baprogramme te, esalaka mpe mpasi na orchestre to na bino bafanatike ya mopanzi wana? Bon, nga na répondre na deux sens. Na sens ya liboso, ndenge olobi bapesaki yo information, je sais pas moto apesaki yo, mais naoyebi biso information ya la team, toza na deux personnes oyo faut bapesa yango officiellement. Voilà, te wana ezalaki officiellement te. Oyoki na lobi officiellement, toza na deux personnes oyo il faut bapesa yango. Toza na Dadi Mola, toza na Francis Dibaya, toza mpe na Brice Molobeli mpe, donc trois. Comprendre, biso toza basoda, biso toza baspiritas, toyaka ntango makambo ya koloba eza, tobimi. Comprendre, moto ayebisaki yo ke baannulé concert, je sais pas, nga nayoki yango te. Mais toke sikoyo na contexte mosusu, ndenge ezalaka no baannulé concert, oh, eza perte te. Par exemple, tosupose boke voyage moko, odéplace kaka mpona concert moko, baannulé yango, eza perte ya temps. Voilà, ndeti concert wa tour wana, ndenge esalaka vraiment mitema mpasi, oyo tomonaka bakombata basalama bazani wana, basalaka mpo concert wana esimba te. Donc esalaka vraiment mpasi, déplacement wana, bafrais oyo baengageaki mpona tour wana, donc eza vraiment énormément perte lelo. Tokotana mpe na dossier yango ya bacombattant, vision na bango, ndenge ozomona yango, ndenge ezokendela, est ce que faut bacontinue kaka kokende na makambo yango bongo? Po ça fait plus ou moins 11 ans sur 13 ans, 13 ans, depuis 2009, 2010 babanda combat jusqu'à aujourd'hui. Qu'est-ce que combat na bango ya apporté na makambo oyo bango balobelaka elekaka na mboka? Nga nazwi kaka question yango, na pose yango bango nde tolobaka. Moi, franchement, personnellement, nayebi te eloko balingaka. Personnellement aussi, ah, je comprends. Nayebaka te eloko balingaka mpona nini. So tokei na ndenge ya série, sénateur avi azalaka président, Joseph Kabila azalaka président na Congo, bazalaki kobunda kaka même combat. Lelo mpe Fatshi Béton aza wana, Tshilombo wetu, excellence, na minute oyo ye moto aza président na Congo, bazocontinue même combat. Au juste, balingaka nini? Vision na bango eza nini? Fatshi akei, Fayulu aye, combat mpe Fayulu moto akoma mabe. Donc je ne sais pas, bango mpe, est ce que eza impossible ake bazwa mpe candidat moko ya bango, azwi, bas'organiser, batie mpe motu moko mpe aye kose présenter comme président, candidat président de la République? Eza kaka baidée, eza kaka baidée. Peut-être ye aza na bavision oyo bango balingaka to. Papa, papa, ya lokola oyebi mwana, c'est-à-dire eloko na bango eza compliqué, combat na bango. Nyonso bakoboya kaka. Eza bon, ngai yango moko nazwa yango lokola bacombat moko boye, c'est-à-dire oyebi, motu soki alingi yo te, nyonso osala omona kaka mabe. Mpo na ngai, namonaka combat bien, bayaka tobunda awa, olie tokende bamidi ya 14. Combat bien, bayaka tobunda awa. Na minimiser combat na bango te, mais oyo mpo na nga personnellement, na comprenaka nde combat yango te. Terrain oyo bahostilité nyonso eleka eza awa. Donc il serait mieux que boye mpenza tobunda ensemble, parce que bango chaque jour balobaka na biso: bino bozotika banini, bobimaka te. Bango mpe baza na bandeko na Bakinshasa oyo maintenant babengi ata ndeko moko, ata famille na. Ndeko na nga, yokanisi tovandi boye, mwana mwa kuluna akati moto. Yokanisi biso bato toza mpe sur place, tosepelaka nango? Tosepelaka nango te. O na Est bato bazokufa, yokanisi biso a toza na sur place na Congo, tosepelaka nango? Tosepelaka nango te. Esalaka mpasi. Eza ba acte moko louable te, tozalaka mpena contre yango. Soki mpe bango bazalaka contre makambo wana, vraiment moni toza lini moko. Mais tellement bango babakisaka mpe makambo mosusu, yango ezalaka mwa compliqué. Po namona masa nanga moko be na bango aza combattant na otanga kombo te, bikaka abina combattant pene ya monene, ayebani, amona ya Limete na bamikilo, nayebani mpenza. Bamarche oyo esalamaka wana, yala bango moto ya liboso azobenga yo bamarche wana, bokende te, tout ça, tout ça, mais na TV obimaka, bolobaka, tout ça. Donc to se perdre vraiment, to se perdaka na biso. Ya biso ya obima yanaki esani ya abenga ye déjà, mais ye azotinda bato babima kuna na Kinshasa. Omoni sikoyo yaya wana aza neka nde mona quelques politiciens na biso. Marche boye, omona mwana moko azalaka te na marche. Eza kaka nde mona yaya wana to yaya wana, totie kaka nde mona quelques politiciens. Na bato bakondana bana bakanda, donc moto azomona makambo na angle oyo yalingi. Exactement. Na avantage na ye, voilà. Na minute oyo la team ezozongisa biso na dossier ya la team. La team ezolobisa parce que voilà, bokendaki, groupe ekendaki complet, mais jusque là baposition baartiste ya mosusu ezoyebana te. Lelo position ya Bercy Mwana eza nini? Parce que jusque là les gens ne comprennent pas position na ye. Tomoni na concert à Saint-Étienne azalaki te, ye azalaki na Belgique, et pourtant orchestre ezalaki na production, ase présentaki te. Jusque là tozoyeba mpena position na ye te. Ye moto oyeba mambo ya bureau, est ce que vraiment Bercy Mwana akite groupe ou eza kaka nde masa mwa bisenga bango esenaka babuzz, tout ça? Bon, réalité mpena ya bamusicien oyo nayebi te, naloba bakimi ou baotikala na Poto ou nini, réalité wana tokoyeba yango le 18. Tokoyeba yango le 18 ndenge nini? Ntango bayaya baokita, toyona mpenzaki ngandi azangi boni partant na idée na yo. Soki nayoki nde te, soki Bercy akimi, concert déjà ebetamaki sans ye, yo remarquaki vide mo eza rien. Donc na team wana, ndenge eza wana, bato tout baza important, mais moto aza plus important eza kaka ye moko Goga. Spiritas numéro 1 eza kaka ye moko. Donc merci, mais eza sikoyo omoni kokima na Poto, eza mpona bafaible, baesprit faible. Voilà, artiste baza na vision. Nga ndenge na bango, artiste baza na vision neti masa nanga miyembe, na pesi ye mbote depuis Paris, ye mpe soldat pena. Donc ye bavie pena bavandisi ye, kozala mpe bien entouré, kozala mpe na bato balingi yo ya solo, ezalaka bien. Bato tu bayebisi eke yo kotikala aza na eloko asalaka te, yo oza artiste, vanda na la team wana, kembisa esprit. Un jour yo mpe okóma héritier na ndenge na yo. Voilà, donc mikili wana ya po eza soni. Soki omoni, soki Bercy akimi, eza soni. Mpona nini? Héritier aza patron na ye, baza jeune, kaka jeune. Jeune amemi yo poto, mais okimi. Nataki émission mo azalaki na mikili kuna, abi aza mobali, awuta mpena na se, atelemi. Non, wana ezalaki mobali te. Mobali ko okimi, mobali débrouiller, débrouiller, sala nzela ndenge. Tala, omoni yango boye, so tolali, tolambuki, tolobaka mpenza merci na Goga. Goga, Goga alongwa Maison Mère na Kinshasa. C'est ça, c'est ça un homme capable. Alongwa Maison Mère na Kinshasa, puis na le asali lettre ya démission na ebanda musique, ebanda moto asali eloko ya liboso wana ezaka eza Goga. Merci mwana na ba par rapport à parcours na ye asali, auti Cultura, aye pa Ferre Gola, aki Maison Mère, alonga, ameki carrière solo, esimbi te, mama achuté na Maison Mère. Maison Mère, azongi pa Ferre Gola. Ferre Gola, ayela ake carrière solo, solo, azongi susu pa groupe. Donc parcours wana? Ya tutanaki, ya tutanaki, tutani wata, ayokeli mawa, azongiseli neti makambo yo mo omoni teke parcours na eza mwa désordre. Est ce que artiste aza na parcours wana kokima vraiment na poto? Yo loba ata, yo journaliste, loba ata. Mais eza ndenge eza soki soki nde na oloba, soki mpena akimi, eza asali mpena soni. Moi, je me dis que soki Héritier Wata alongwaka na poto, akimaka na poto. Mais lelo biso toza wapi? Mais toza bafani ya orchestre nini na minute oyo? Mais toza baspiritas ya wapi? Olingo ata akomaki ndenge Héritier oyo aza nde lelo, mais ngo bandolo makambo akima na poto. Voilà, kasi ebele ebele baza wana, bakimakima na bapoto. Moni sikoyo basor na bango, tozomona yango. Moni, Nzambe, Nzambe aza juste. Nzambe atalaka mpe bato, abundela bato mpe baza juste. Omoni bato basalaka bato mabe, Nzambe atalaka bango kaka. Ata atiki nde osala mabe, mais aza kaka Nzambe, aotala kaka. Omoni baBercy na nani mpe azalaki te na bakoba koba kutu. Ngai nayokaki ke kala ye moko alobaki, ye moko koba, pardon, ye moko koba asalaki video moko boye, kala alobi akotiki na poto. Sikoyo na ndula amonami te. C'est comme si même ye moko abande kondima te ke bakotiki na poto. Donc avant batika ye, amimonaneli te. Naza ndenge bamonani te, amimonaneli te déjà na concert. Et puis concert alobi susu ndira amimonanaki lisusu te. Donc ye moko amimonanela kovanda déjà. C'est comme ça, ndimaki te, on sait pas. Donc nde na biso, bref, tokoyeba réalité wana les 18. Voilà, tokoyamba mpena bamaster. Omoni, après les 18, so pene eza sikoyo baza te wana, sikoyo toya osolola sikoyo okenda ndenge mpenake baza te. Bongo soki arrivé que voilà, batikali na bango, me biloko mo baartiste bakosala mo 2 jours mo mpena basali basurprise, babimi kaka ya boye kaka na rêve. Ah, ya pasi. Miki so otikali, otikali. Eza pasi, ya pasi déjà. Intention eza nini? Po même baacte oyo basali eza déjà intention. Mpo na nga, je dois être clair, intention na bango eza déjà nini? Intention na bango eza déjà ke mabe, bakima. Po déjà ndule boye te, soki oye te, c'est qu'il faut communiquer ti. Nga na oloba mpena po Mishka Ngandu, chef d'orchestre, alobaki ke babengaki ye te, ye alukaki kuti abenga bango, mais eyaki compliqué. Donc intention na bango jusque là eza déjà mabe, ocomprendre? Oyo nde balobaka: celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Oyo baa na biso, tosoutenir bango. Oyo baa na biso te, toa contre bango. Bakende, bakende na malédiction na bango. Voilà, baartiste mpe bazo évoluer. Tomoni ndenge bayambi bamaster, vraiment spiritas, baspiritas ya mikili mpena baamour ya bonne musique, balakisi vraiment bolingo na bango envers orchestre na bino. Et orchestre eza en pleine préparation, en pleine studio ya album moko ya très bientôt, je crois bien ba fin de l'année, hein. Bon, album lokola bauti kosala mpe mwa mosala yango, donc ntango bazonga kale akopesa sikoyo bamakambo déjà nyonso, po tozala mpenza na idée sikoyo ya mois ou semaine ou année oyo album oyo ebima. Mais je pense déjà qu'eza nango kaka année oyo. Est-ce que êtes-vous confiant? Toyebi ke boza bafana ya Wata. Ezalaki révélation, confirmation, siko affirmation nde tozela. As'impose mpenza, mpo kodécoller ezalaka mpenza mpasi te, mais komaintenir cap na succès nde moto ezalaka vraiment mpasi. Héritier Wata abimisaki album Mi Ange Mi Démon, je crois eza meilleur album ya parmi ba meilleurs albums ya ba jeune oyo ya cinquième génération. C'est parmi les meilleurs albums oyo eza na banzembo ebandi, je crois, ti suka bato bayebi. Donc moto ayebi 95 ya banzembo album. Donc esali vraiment succès. Est ce que êtes-vous confiant par rapport ya album oyo ezoya? Héritier Watanabe po mi ange mi démon, faut être vrai, eleki Retirade, parce que album ekoya, ekoatteindre baniveau wana? Te, ekoatteindre te, eyoleka. Soki tobi ekoatteindre, soki ezala même niveau, eyoleka. Je t'assure mpenza ke eyeleka. Mpona nini? Mi ange mi démon, moto asala ngo kaka Goga. Donc alingaki asala eloko moko boye oyo po eleka Retirada. Sikoyo ntango mpa ye mpe na Chemin de la gloire, akosala eloko moko oyo eyoleka oyo ezalaki avant. Je t'assure, eleka na système kaka ya Goga. Je mets ma main à couper soki mpena album oyo esimbi te. Na mame wana si une fois katana. Problème te, yango oyo mpena na ti natya oyo ya montre, natya oyo ya montre. Te, babi une fois oyo ata atiaka lobo mame ya coupe, mame ya coupe, baluka bakata pesa. Papa, te, papa, même omoni oyo tobeta masolo ya Retirada. Retirada, oyi banzembo eza kuna, batuta noir eza kuna, baddd eza kuna. Retirada esimba te, babeti fo. Retirada esimba, esimba na ndenge nango. Mi ange mi démon, ntango ye sikoyo, tellement ke mi ange mi démon eyaki sikoyo likolo makasi, yango ebima sikoyo. Retirada ebimisa, ebima Retirada, ebima neti na mwa se. Eza mpe normal, eyaki mwana liboso, mwana mibale, sikoyo mwana misato. Selon baanalyse kaka ndenge ekendaka, soki mi ange mi démon ezalaki likolo ya Retirada, c'est parce que Retirada ebima avec beaucoup de polémiques autour artiste. Mi ange mi démon ezalaki mpenza donc à l'aise, parce que ezalaki na bacharge ebele te ya polémique, tout ça. Héritier ezalaki na discours moko vraiment très très saine envers bacollègue na ye. Mais actuellement, il y a un polémique qui perdure kobanda Stade de Martyr jusqu'à aujourd'hui. Les Spiritas, c'est bon, je sais pas si eza nini, kaka na cadre ya concurrence loyale na ba Warriors, na ba Gaulois, ekoma pena ya piken piken piken. Bango baexistaka te, bango baza kaka bafani oyo toyokaka, bamonanaka te. Biso tomonanaka, totangi bakombo wana ti. Natangi ba Warriors. Bamonanaka te. Bazalaki na Martyr, omonaki? Ah papa, bamonanaka te. Bapesi disque de platine, bapesi disque d'or, bazopesaka pesaka pesaka. Keba na coopération, papa, keba, keba na coopération. Totika moni bizana bino beloko moko. Héritier Wata aza artiste oyo, parmi baartiste oyo alinga makasi na Wenge. Aza artiste oyo tozozelela ye, aza dia likolo, mais tozozela ye akende encore plus loin na carrière na ye, tu vois un peu. Soki tokomi kokende na badiscours ya bacoopération, ya badiscours oyo mpe ekodécourager artiste par rapport à vision, mpo soki moto okomi na bacalcul ke ah, na université na basombaka diplôme, okoba mpe na matanga na ngai te, mpo kuna bato basombaka badiplôme. Mais tant que oza na besoin koapprendre, tant qu'on a besoin kosala makambo ebele ebele ebele, yo otala bato basombaka diplôme tan yo biki ngai na mayele na ngai oyo naza nango na ontike na kozwa. C'est ce que Wata fait. Kasi botika sikoyo komema biloko wana, mpo so bino bokomi découragé déjà te, babiloko wana basombaka, bakoopéraka na mpe botomona mpasi moto akoopéra te. Papa, papa, bato baya na idée wana, ezaka bango ti bango bato baya na idée wana. Soki moninga mosusu asali likambo, seke eloko wana eza efo. Mais oui, ah papa, papa, so okepa bato bavandaka na bakiti, soki bakoto bambota likasu, so okepa na bango, mpa na bango, moto na bango aleki bato nyonso ti nyonso oyo bato basalaka esimbaka te, bango kaka moto esimbaka te. Bakumisaka Retirada, oyo ozala te. Ah mon cher. Nakoluka lien, natindeli yo. Valitambo, napesi yo mbote esika ozali, napesi baforce na Valitambo officiel wana, masa na ngai, napesi mbote. Bakumisa Retirada ya parmi baémission oyo ngai natala. Mais oyo mpe oyo ya critique otalaka te? Yo otalaka kote bakumisaka? Te, natalaka émission presque nyonso. Mais oyo reconnaître oyo ya critique eza ebele ke oyo bakumisa. Te, par rapport album bakumisa pene bandeti suka moto alikasi, mais bacritique eyaka, bacomparaison nde ere moko ekendaka. Voilà, bino mpe boza na basoda na bino, tomonaka mpe bino bakuta mafinga eza na gauche, bakuta mafinga mpe ya droite bazali, tomonaka ndenge. Biso eza orchestre intellectuel, mafinga ezalaka te. Te, ezalaka. Ezalaka te. Ezalaka. Nakotangela motu moko afingaka bino chaque jour. Nani wana? Leader ya Bandai. Afingaka? Afingaka? Ah, oyebi. Oyo bateba afingaka te. Tanga sikoyo injure yango, totala sikoyo eza injure. Injure yango ezalaki nini? Ebele. Alobaka vérité po Ya vérité mpo eza na angle ezo arrange yo peut-être. Bato wana bacomprendre que moni vérité parce que ezo arrange yo. Et pourtant faut tolongola badiscours wana, tokoma badiscours moko que voilà, héritier asali bien, tokumisi, oza moto héritier omoni. Déplique asali bien, oencourage nda. Déplique amoni Robin asali bien, toencourage. Ekomaki te na biso, tomonaka na baculture américaine ndenge ezalaka, baculture neti bato bakopi eloko, eloko wana bien. Eza banigériane, omona bacérémonie ya minene, omona bato nyonso ebingi na bato ya 50 Cent na bato ya bafadi wana bayokanaka te. Mais Cent amati na nini, aobeta nzembo, ezocartonne, motu to atelemi sans complexe, azobouge. David azondima, Wizkid azondima David, mais bayokanaka te. Sikopa na biso ezalaka te. Te, bon. Yebana nanu mpa na biso baoyo tozalaka na bino. Yo oloba ndenge ya culture, problème eza te. Mais sikoyo oyebi, nga nazoloba ce que je vécu, ce que je vois aussi. Voilà. Vous comprendre, ngai na yo towana émission moko te oyo totala Goga aobeta musicien mo 12, mais towana baémission oyo bamusicien mosusu baobeta, baokanisa kobeta Goga 12. Po Goga, po bete mpe 12, faut zala. Goga abeta, abeti 12 peut-être na émission, abeta ba 12 émission. Ah, nako permettre mpena oloba ngo, mpo nga naa na idée te. Soki omoni koloba ngo boye, gene oyebisi nga ta na litoi. Te, na oloba nanga te. Ah, général abeta banani oyo? Banani oyo? Papla bango. Na ndeni abeta, na ndeni? Eh papa, tika tobeta basolo na biso. Mpe azwa ata moko mpe ya otonga totongi. Olobi na nga nayeba na nini, na nini ezalaki na nini? Émission ko. Ah papa, tosolola sikoyo lokola na sujet wana. Tosolola par rapport a ndenge toza mpena lelo na makambo etambola. Tosolola mpena logique mpenza. Yo yoka baaudio te, tovanda na biso mpena bien boye, koka ne bien mpo na ye. Tovanda kaka boye, toyoka baaudio ke orchestre la team eza orchestre moko moke. Bani ya osolola audio na badanseuse na yo, oyoka yango te? Toyoka. Mais sikoyo nani banda mabe? Ye moto abanda mabe, mpo tozalaki na biso ya bon terme. Tofandi na biso, tokipaka na biso makambo na ye te, tofingaka yango te, toencourage yango te, tofandi na biso mpena. Ye asali audio ya bongo, tobetele kaka maboko. Bino bana ekole ya 12. Ah. Na bwa wenge men bo, bino olobaka wenge ekendaka bongo siko. Te, ah, tala babone, mon cher, tosololaka bien, tosololaka bien clair. So tobi mpena lelo na baorchestre nyonso, orchestre eza na babonne manière, eza pa na biso. Na ndeti na ndenge? Bonne manière, c'est-à-dire quoi? Savoir vivre, logique, respect et surtout respect eza mpa na biso. Respect, oyebi, oyebi biso baspiritas tobengana njoka mpo asololaka mabe mpona 21. Oyebi yango, oyebi lelo sikoyo, oyebi chef na biso Mishka, chef d'orchestre, alobaki yango Bercy taka bagangelaki ye na mikili par rapport émission asalaki, asololaki mabe mpona mpe bato mosusu. Yango bagangelaki ye na orchestre, bagangeli ye na mikili po asololaki mabe mpona bato mosusu. Bacompte rendre na, soki oza na orchestre, bacompte rendre na yo, ntango yo osala yango, eyebima lokola nini? Orchestre eza na se na yo, mais pourtant eza baproblème no privé. Ozomona orchestre nini si oyo basala moto bango afingi, bapesi suspension? Orchestre nini si esala yango? Tanga moko. Bato basuspenda nani mpo asalaka nini? Basuspenda yaka nani? Basuspenda Sankara, je crois. Asalaka nini? Atiraka, atiraka, atiraka. Omonaki eza clair te? Atiraka, atiraka, atiraka. Nga natangi, naotangelo clair na biso. Biso baspiritas, biso baspiritas tobengana Venjora mpo asokola mabe mpona Ventoni na mpo na mikili. Bagangeli Bercy mpo asokola ye mabe, mais mission na ye atangi bakoma bato ndenge ya mabe. Namona mpe dernièrement na orchestre, Fally apekisaki bamusicien na ye baleka na TV. Te, kokokisa te, na permettre tokosa. Apekisaki bango baleka na TV te, apekisaki bango baya kokokisa ye soni na TV. Te. Te, oh, mais oui, yo tala komba kage te. Te, wana ekutaki avant, ezalaki papa ngai peut-être. Aya so émission na tour oyo akutana miyembe. Sikoyo toke malembe, toke malembe. Après Martyr, ntango moto epeli, tomoni bamishka baleki na batv, baleki leki na batv, ekomi lokola guerre. Kote balobi bajino liaki bakomi oleka, bambasi bakomi oleka. Fally pa astope hémorragie wana. Désormais lettre ezalaki lettre officielle, eleka na bachaîne ya télévision nyonso, ntina bachaîne ya YouTube, interdiction à partir ya lecture ya lettre wana ke artiste ya musicien na ye moko te akoleka lisusu na TV mpo alobela sur makambo nyonso, sauf soki bapesi autorisation. Ezalaki bongo ntango bakei ti baenlever mesure wana nde tomonaki wala ambasi baotoleka na. Wata asala yango avant. Omoni eloko wana, Wata asala yango avant. Te, eyali kambo avant te, mais yobi bao basala yango no. Nga biso nini? Non, eza bonne manière, wana eza bonne manière. Nga na biso nini? Basi yo obi nanga asuspendre mutu mpo moto afingaki. Tokende na contexte wana. Na biso biso venjora tobengana ye, biso venjora tobengana ye, afingaka, asolola mabe mpona Ventoni. Oyebi yango, Bercy asololi mabe, otala neti bakoma barebo na ndenge madame rebo na ndenge mabe, ata yo moko. Nga mpe bakote mpe nasepela nango te. Sikoyo bagangeli ye, aza artiste, aza mwasa libala, aza mwasa bato, ozo comprendre. Bagangeli ye na mikili place oyo, tala, eza pasi po leader mo agangela musicien na poto, ya pasi. Mais wata siko, wata asalaka makambo eza compliqué, bato bakosala te. Ye nde tokanisa bato. Te, mon cher, tangelanga musicien moko, leader moko oyo azwa courage, musicien asali mabe na mikili, oyo azwa courage agangela ye na mikili. Asalango ebele. Oyebi, yo olobaka basalango ebele, tiaka preuve. Wata ye moko aza témoin, tomona babogar bazwa makambo na basele yo na mikili. Epeta histoire yango. Ah papa, ba histoire mais biso ba temps pour rien. C'est bon, to évoluer. Biso ba temps pour rien. Oyebi ba histoire na bien. Oza wenge men, nga no nayebi koza wenge men. Histoire ya wenge bi ndenge etambulaka. Ekenda babongo bazwa ba 12 ba mikili na babongo baleka émission moko alela. Tolobaka na bino mpena musique intelligente. Eza mpena sérieux quoi. Eza mpena sérieux. Eza omoni musique intelligente wana eyekende ntina ba comportement. Mpona na ba comportement mo sérieux. Te, neti mafinga mpena na bon lelo. Eza na place. Eyaka na orchestre moko namonaka. Nga mpe orchestre nanga mpe namona. Namonaka musicien na bango mpena balekaka. Bato nyonso, bato babiro, bato nyonso. Na bato babiro balekaka, bafinga mpena, esalaka mpenza kitoko te. Voilà, suspension mpe ezalaka te oyo namonaka, mais de les autres bayaka peut-être kocritiquer. Moi, critique eza permis, hein. Okimisaki idée ya émission ya vie na biso Tony Koko. Okimisaki idée, tobande koloba ni combat cage. Okimisaki idée, tobande bakomba cage jo nani. Wana émission Tony Koko eza émission na ngai. Te, nabi kasi tozwaka mpe baactualité na baémission. Bien sûr, wana aza kulutu, asala, aza parmi bakulutu totala mpe ya mingi, donc voilà. Jo wana sikoyo, sikoyo asenga, sikoyo nayebi naasiriki atika koleka so émission te. Jo wana ya bongo ya komba cage po turo totinda sikoyo miyembe. Kosala bino nini elekaka na émission? Ah mon cher, sikoloba obi oza journaliste. Natuni question, kasi nasali mosala nanga, natuni yo question selon yo mpo oyebi otalaka. Nini? Yo mpo oyebi otalaka bato balingi babunda, ekoma neti ya makofi. Yoka oka jo pede bolobaka mingi ti biso oyo tokutani, bokoka mpe koloba te, ataki koloba te, toyaki koyemba po toloba po bolobaka mingi ti biso oyo bokoka mpe koyemba te, ah. Nini elekaki? Ah mon cher, komba cage. Kasi nini elekaki na komba cage? Bayembaki to bayembaki te? Okosala. Moreya kaka koto biloko wata alingi te. Tozalaki na dossier ya tozonga no na question na nga, mpasi ozalaki. Biso biso wazi kolobaka solo mabe eyebana mokili mobimba, bato balinga yango kaka te. C'est-à-dire moto mosusu akanisa asali bêtise moko boye, bato bakoma otiango na bastatuts na ndenge akosemoke na ye. Yesu azokanisa eloko yango ezali succès ya lokola moto atikali motakala na nzela, bato bakotonda wana, bamosusu bakangi bafoto, masali saleté ti. Te, nga aza na dossier wana te. Bon, poso biso tokende wana ndenge tolinga tokende, toluka bacomparaison ya oyo nani boye, oyo te. Biso toleki bango, leader na biso aleki leader na bango, chef d'orchestre na biso aleki chef d'orchestre na bango, drummer na biso aleki drummer na bango, animateur na biso aleki animateur na bango, bassiste na biso babi base aleki bassiste na bango, miyembe na biso aleki miyembe na bango. Comprendre, donc biso nyonso na biso eleki ya bango. Toboma, toboma mosala, toboma musique, toboma nyonso. Problème eza te. Tozoboma makambo, mon frère, tosala makambo bien, il faut tokoma kosaccepter. Nazalaki na question na ngai ya mi-ange mi-démon, ebimaki, ezalaki sans polémique, yango explosaki na niveau wana koleka nini. Mais jusque là bapolémique oyo oyo ekomi mikolo oyo, mpona tozalaki na kulutu Dadi Mola na matanga ya Gigola, pendant moi baquestion toza poser, ya une concert azalaki wana, apozaki concernant stade des Martyrs ya Ferre Gola. Alobi toye matanga mpo matanga eza esika mpasi mpo toza famille, mais makambo ya concert, chacun portera sa charge. To comprendre que lelo mpena musique ya lelo ekomi mutu na mutu na bafanatique na ye, donc bagaulois, bagladiateur ya Ferre Gola, po eseri moko ekoma mélange, hein. Ezalaka mpena mwa mélange tema bon, yango bato mpe bakoma kodiembela mpe lelo mpena bagaulois, bagladiateur ya Ferre Gola, baspiritas ya Héritier, bawarrior boye. Ba banani, ba villageois ya Fabregas, ba bazalaka kaka banani oyo otangi na suka. Ba villageois. Bazalaka, baexistaka. Yango village ekufi, village ezali. Problème te. Ah, non, non. Tika baterrain wana, tosala émission, tosisa, papa. Non, permettre na kati yo. Olingi bakende bavoyage, kuna bakende bamission, to bavoyageaka bango te. Évolue. Bamission, to bavoyageaka bango, ye bavoyageaka. Mpe azala na bafan. Po ba bapesaka double disque lelo wana, tosote saton. Bon, ba tondo okende bango babenga banani, baange, so baange, so baange ya bina file bango. Donc ekomi mpena bongo. Est ce que na ali oyo makambo ekende, bozela mpe carrière d'honneur ntango keya na bapolémique oyo oyo naomona na plateau nanga mpa na yo moko? Otangi na polémique na sala, polémique na sala. Yo moko tomona tokendongo mabe ya bino, bino boleki, bino bosali. Oh, mais toleki ko koleka mpena, toleki koleka mpena. Tala, papa, papa, bakeni mpia na bavanda boye, baosala émission, babi Wata lokola andimi kozwa risque, naoloba maloba na bango, Wata lokola andimi kozwa risque ya obimisa album jour moko na mutu na bango, eza arrêt ya carrière na ye. Boyebi déjà ti. Toyebi te, tozala clair. Kotanga kombo Héritier eza nango mabe te, ya Fally eza mabe te. Omoni, kocomprenaki, ocomprendre balobani, bato nyonso baocomprendre na bango, ocomprendre balobani, eza arrêt ya carrière ya Wata. Oyebi yango, non? Ok, mais sikoyo tobimisa, tobimisa, eza kaka 2020, tobimisa le 18 décembre. 2021. 2000, non, 2020. 2020. 2020. Raisonnez bien, 2020, Covid. Oh, 2000 ya solo. 2021. Ok, problème te. Tobimisa le 18 décembre, hein? Na de année olobi wana, mais le 18 décembre ebimaka, ocomprendre. Lelo toza wapi? Tolobaka vérité. Sikoyo omoni vérité wana, bino bapanzisa yango, fo bopanza yango, me boloba te. Tobimisa album nzela moko na wana wike biso ti lelo, mi ange mi démon ezobeta. Oreconnaître mi ange mi démon, moto ememi bato poto ti mi ange mi démon, mi ange mi démon, moto ti lelo yango moto ezobeta. Bango baluki renfort te. Renfort na ndenge? Bamemisi so album mosusu ti. Na moto azala carrière na pote. Toke, problème eza te. Mais sikoyo oyebi ke album oyo ebimi wana ya bango wana. Naposer question moko. Nasisaka sa. Navanda pena wana. Tovanda, tovanda. Ok, banda année wana, le 18 décembre année wana, oyebi ti lelo album oyo babimisi ezobundaka lisusu na mi ange mi démon, mi ange mi. Ah, mon cher, mon cher, yo lingo loba na nga lelo Gombe na Gombe ebetaka te. Yo lingo oyebisa nga la différence, yo lingo oyebisa nga la différence ebeta te, mon cher. Wana nzembo na nga te, wakutanga wana, wana mokolo wana nzembo mpena, nzembo préféré na ngai. Mon cher, oyebi so obandi na okoti, tokiti neti tokiti Njili, obandi sikoyo, obanda Mangobo, banda Mangobo, omata sikoyo Mangobo po kimbuta yango wana, obandi banda Mangobo ti okoma Révérend Kini, babali eza wana etandama, etandama. Oyebi so osali tour wana kaka, oyo moko oyoka kote owata, kote owata. Nasala expérience wana. Nabi ya kobeta. Kobeta nde, kasi balobaka yango wana ti. Kobeta. Na baconcert. Kobeta yango wana. Na baconcert. En terme de concert wana mpena naza mpena vrai, moto atourne na Congo kobanda 2020 ti sikoyo koleka Fally Ipupa aza to wana, faut eza clair. Toke na toke sikoyo te. Oh, wana eza yo nde oza clair. Tosolola sikoyo, banda ane nini olobi, banda nini olobi? Kobanda 2020. Banda 2020 ti lelo. Ti lelo. Na Congo, moto atourne na Congo. Te, musicien congolais atourne. Ah, obongisa, obongisi te, obongisi mpo olobaki moto atourne na Congo. Ti na Congo te. Musicien congolais. Atourne koleka. Ah. Voilà. Tobanda sikoyo kocalculer. Zela na otala na nini, na nini ya Dibaya, na site ya Dibaya ye apesa nombre ya baconcert tobetaka. Voilà. Namona mpe motu na bango apesaka, ocomprendre. Papa, mutu na bango nanga nayebi mutu na bango te. Ah, problème te, bango bayebi. Nayebi mutu na bango te, bango bayebi te, tosololaka papa. Tobeta koleka bango. Hein? Tobeta koleka Te. bango. Tokovaa no plateau na Concert ya concert mpena, showcase te, nini, concert mpena, concert mpena, playback te, concert mpena, concert. Papa. Ah, papa. Tourne, moto atournaki, orchestre etournaki ya makasi koleka bato tu yango wana. Après wana po tozala vrai. Te, eza yo nde ozokanisa, ozoloba. Naokanisa te, tovanda na bamaster, totala mpenza po yebika mpasi navandaka ti nga navandaka mpasi moko, toza badivin gogo wana, napesi ye mbote. Navandaka esika nga navandaka, baspiritas na baspiritas, yo yebi base wana, napesi base ya buga wana, napesi baya atu mbote esika baza wana. Donc yo yebi mpasi navandaka, donc baspiritas so mo warrior moko aye wana, yebi ndenge epesaka, so gaulois moko ayebi ndenge epesaka, epesaka. Tovanda bana babanda deba, babimisa banini boye, toyebena bino par rapport bacalendrier, par rapport batournée. Ah, voilà, epesapesa makambo ndenge epesa. Lelo Héritier Watanabe aza jeune oyo Congo etalela mingi, Congo ezondima ye ya mingi par rapport ya esprit oyo azalaka nango, par rapport ya façon de faire na ye, ndenge azomema musique na ye, ndenge azo encadre bajeune na ye avec un grand cœur. Esalaka vraiment kitoko na bino mpe bato bosoutenir ye. Faut bozala na même vision to bozala na vision peut-être koleka ye po peut-être koleka eza un peu difficile, mais bolinga mpe bolakisaka. To accompagner vision. Accompagner vision na ye, mais bolakisa mpe ke non, noko po koboya eza nango mabe te, koboya eza bien, mais noko biloko mosusu ezalaka mpena biloko malgré c'est bon, tokosala yango mpe. Oh non, mais wana ezalaka na kati, wana ezalaka na télé boye te. Wana eza makambo na ndenge ya kati mpena. Ah yaya, ah yaya, miyembe, mona eloko osala yango boye, esala boye, kale mona eloko biso tolingi osala yango boye. Mais sikoyo ye mpe faut analyse eloko yango te. Eza te aboya, eza mpe te ke andima. Faut mpe aanalyse eloko yango, atali eloko yango, avantage nango eza nini, désavantage nango eza nini. Neti na minute oyo baspiritas baleki bafani nyonso. Mpona nini? Biso toza na logo, biso toza na logo, toza na chaîne YouTube, toza mpena na bastatuts. Ah mon cher, ntangi na orchestre moko oyo bafanatiques bala. Ah mon cher, yo problème na yo ezali yoka, s'il te plaît, pardon, s'il te plaît. Na bino na Ferre Gola na asala logo mutali liboso, natuni na question. Logo eza ndenge nini? Logo eza nini? Logo ya bagaulois. Eza ndenge nini? Ah papa, nake décider logo na boye. Tomona yango te na mokili, bayebi yango, yo kaka toyebi yango. Te, ah papa, na ezela nazongisa yo na 2020, en plein confinement, artiste na biso Fally Ipupa alancer challenge, bawarrior bacréer logo eyaka en live, bacréer. Après wana toyakomona moto ya mibale, c'est Ferre Gola. Bagaulois basali yango, baprésente kuna poto pa manager na ye, manager oyo azali manager na ye, la fille oyo alongwa wana. Makambo ozoloba eza sérieux? Papa, eza YouTube, ezali ti soki okoti omona. Namona na baémission baninga mosusu, neti moto aza na ntembe, ozongisele pene eloko yango amoni. Namona na baémission mosusu. Moni émission ntango okota naoyesa pena. Dieu merci, ya DM Vision na biso, bambote sikoyo ezali na réalisation mpena kosanga belema wana, omona pena keno na 2020 taka na pesa 2020 ezali. Pasi po tobimisa logo wana, bato bandima yango wana. Tomoni mpasi tosala biso, toza na bastatuts, totambola na bastatuts, c'est-à-dire quoi? Biso eza mpena neti, eza neti, eza entreprise, eza mpena neti bwa baconstitution ezali mpena. C'est une bonne chose, voilà. Lelo par rapport à baartiste nde bazalaka lelo, balongo na mpe na Wenge, Wenge tozalaka na basénateur, bazalaka na badéputé, tout ça, bazosala mwa banini. Mais lelo mpena tomona bafans bakomi organisé, ya des groupes WhatsApp, ya babiloko moko esala mpena ke non, voilà, bato balinga mpena boule. Ngai na bagroupe ebele ya baorchestre presque nyonso navandaka wana, tala baévolution. Ah, bandeko babulaka bien, ta pena bagaulois mikolo baa na baidée, ta pena mikolo. Oyambinga pete masolo mingi, tanga mingi bakombo na biso. Baspiritas baza boye na groupe na bino, naza na bino kutu ya palais, yebi base na bino ya state place ezalaka. Napesi Soleil Lando, Indien Noir, napesi bambote. Les banquiers, Glodi Makali. Voilà, donc Glodi Makali kale. Flori Mbedi ya palais. Makali, mbote. Voilà, donc napesi Richel Diakese, napesi Yves Matuela, napesi Christian Kimbota, Jani Janerio Kabund, ye warrior Christian Kimbota, Grâce Yango Mavwandu, petit frère na palais, garçon orgueilleux, Merci Mabiala, napesi yo mpe bambote. Napesi bamasa na nga tugili Cibango mpaka Jive Galvani Nzau, le prise des États-Unis Masa. Te, oyo ezalaka mwa barenfort mpona na masa. Na kanga mpe barenfort. Te, problème eza te, on est là, donc tocalme na mwa température epekisami te. Donc bopesa mpe moko ya dédicace na avant to relancer. Voilà, donc po te sama to bibende, tobandaka na yo original, donc oka kata ntima donc po ete agwa ya Samaton, chef ya bampusu ya ya boga, leader, président ya jeunesse ya monde. Tobosani TV na biso, José Banza Mese, catalogue ah, JPK Villancourt ya palais, mokonzi alemba me na ndenge ya mikili. Sikoyo omoni na idée, na idée, na idée ozalaki nango neti ya bagroupe ba WhatsApp, banini, bafanatike bakoma organise ne pa ventune, ezalaka badéputé, basénateur. Sikoyo omoni biso baspiritas baza ebele, osakana te. Donc on a bino te les jours. Wapi? Les jours à rendez-vous. Jour, je ne comprends pas. Jour à rendez-vous. Le stade des Martyrs, bien sûr. Oh, ah. Voilà. Yo tosala no émission na Stade de Martyrs. Bien sûr. Alors, omona biso sikoyo. Ezalaka avant le concert, pendant le concert. Nazala nga, nazala te, ata yo moko. Kasi yo ozalaka. Kasi ngai soki nazali, bango bazali ti. Kasi tozalaka na bino les jours ya concert, avant concert. Avant concert, pendant concert et après concert, tozalaka, zalaka wana. Comprendre nakende kobongisanga idée te, pardon. Baspiritas po nayebi obi biso tozali na baquartier général, ozo comprendre, ba les amis de Wata, banini. Sikoyo biso tu wana oyo babérets rouges na Ngola, biso tu wana toza baspiritas. Sikoyo moni baspiritas na minute oyo eya na plateforme moko. Sikoyo eza babenga bango bacadre spirita, bacadre po baspiritas baza ebele. Bapeti na biso mpe banani, petit na biso moko azolekana te, topesi ye mpena makambo mikolo alekalekana te. Mpe nani, bato babeta miziki na babar, babenga bango banani? Ba oyebi bato babeta miziki na babar? Nayebi, oyebi kumba benga bango te. Ba nani, ba DJ, ba DJ. Ah, DJ. Ah, DJ. Angaka, ah, ba DJ. DJ. Donc topesi ye mpena makambo ye sikoyo mikolo ye mpena faut alekaleka na TV. Topesi ye asala baémission, topesi ye na maloba, faut aloba. Donc ye mpena sikoyo na soda azwi mpena formation bien. Azwi formation bien po azalaki président ya Spiritas na Babumbu, na nini, banini. Sikoyo topesi ye sikoyo makambo, tobimisa ye sikoyo. Faut encadrer ezala. Toencadreke bien. Auta obeta pa Fifi Siwa, auta obeta pa nani na Numérica, publicité te, excuse nga. Auta obeta, auta obeta na Numérica. Lelo nayebi ka olala te, lelo nayebi ka obeta mpe lisusu po azwaki da système de jeu. Totubaki eza tonga ya matika pa otika te. Biso sikoyo bacadre spiritas. Donc ndenge kaka bacadre spiritas, namoni mpena para français, ah, le président para français, nalela yo ndenge nini. Ah, Merveille alingi ye na kamwa nde namonaki na milieu musical motu moko sérieux, kosakana te. Merveille alingi président Jokas, nabosani te Agler Wata, Sara Mukoko, Atisa Niembo, Wazekwa ya Palais, ai bakoma mosusu eya nsima, basarive, basarive, bagirasi Wata. Donc bakoma mosusu eya nsima. Qu'est-ce qui se voilà, question nanga eza que Héritier Watanabe déjà presque la tournée comme na fin ba séance ba studio pays comme. Nabosana Nems Kolonda Silukilenga luba na. Parce que ba se préparer ndenge nini mpo bayamba star na bango, bayamba leader na bango? Nayebisi yo, nayebisi yo, nayebisi yo, bayamba, bayamba, bakosa oyo. Yo nde okomisa. Oh, nayebisi yo, oyo tosala eza teke, eza teke nazo invente. Moto abeti biso na bacadre spiritas na ndenge okende na makambo ya koyamba oyo place baza bacomprendre déjà. Nayebi so bayamba, bayamba, oyebi koyamba nyonso ekontake. Azala na carnaval, namona ye so boleka niveau carnaval wana. Carnaval na biso? Oyo avant Martin azala. Oyo biso? Oui. Ah. Est ce que kasi biso ti. Kasi te, nalobi te. Biso kaka. Moni challenge ezala nini? Moni nasalaki, nakomi na 4. Exactement, c'est ça, c'est ça. Vous comprenez? Ntango babetela masolo bacadre spiritas, nayebi so koyamba ekontaka nyonso, ekontaka, c'est-à-dire nombre ekonte, soetayibo mpe ya bato baye koyamba yo ekonte. Ozo comprendre? Teni to ekontaka. Est ce que bakopekisa biloko wana te par rapport makambo eleka bakote baplateau kuna? Ah, wana makambo wana nakomo mona ngo eloko nze ekomi makambo moko neti kindoki, neti eloko eza politisé. Nazo comprendre te. Yaya, baplateau na plateau kuna bayaka na ba bateke baobunda. Pourtant biso tout toa bacongolais, eza eloko moko toko encourage yango te. Po oyo biso oyo na ndenge bakuna mpe tona mwa makambo na biso. Sikoyo moko okende oke visite babiloko ekomwa genre ozomona eza mpasi, mon cher. Nayebisa yo, eza mpasi fort. Lobi tokende kokunda masa na biso ya mwasi, tosisani na ndenge ya bajike. Donc que son âme repose en paix. Donc Abidi Sonana apema na boboto. Mponga vida na isteme, toyenda kunda masa na biso lobi. Donc napesi bana isteme tu bambote. Donc na ndeko mpolo wa bambu wana, ayaya, bakale ezobima, bato baokima naoki somo. Ah, moto okei wapi mpenza? Mais est ce que oyebi mboka na biso mona quelque, omona mpe quelque bakonzi baomona, mais baoréagir te. Bango nyonso. Mais baoréagir te. Bango tu baomona. Bazoréagir te. Omoni sikoyo makambo ya boye, soki balobaka, soki bakombata bazwaki yango, ndeko nga mpe na kini. Mais nalobi peti, nalobi makambo ya mabe naomona. Moi bakombata soki bamona neti bango nde baza spécial, faut baloba, faut bana mokolo ya koloba ya décision. Non, biso ngai ye na kati ya Kinshasa, nalobi makambo ezosalama na plateau bateke oyo ya bayaka na bateke eza bien te. Bakonzi, c'est le bon moment ya kozwa solution. Ministre intérieur. Donc c'est le bon moment ya kozwa ministre. Eza mpo na ye, eza mpe na ye mpe na biso Gentiny Ngobila. Donc plateau wana eza Kinshasa. Donc ministre intérieur na mpe na biso Gentiny Ngobila, bosala mwa réunion moko boye po solution mona na côté wana. Gouvernement provincial. Voilà, gouvernement provincial, côté ya ba nani, ba nani nani, mwana ve na biso nani, Molière, honorable Junior Nemanema. Wana mpena wana boloba mwa liloba moko mpona côté baplateau wana, solution ezombe esala bien. Peuple bena bazwa mwa kimia, to respirer. Exactement. Famille towana, bamasque, toza na baaffaire kuna, donc tozanga kimia mpona basituation. Mon cher, ovanda boye, babotoli hectare no kuna. Ovanda boye, terrain ozala nango kuna, babotoli yango. Biso bakanga biso 67 hectares. Moko tiango na mbongo. Chef coutumier. Mon cher, tobeta 67 hectares, moto ayebi na hectare ta comprendre te. Biso totiango na mbongo, moto ekocraquer. 67 hectares. Bref, gouvernement central, bozwila biso solution côté wana. Tosamba yaka nesu te. Chef coutumier wana yebani makasi, ayaka na ye te. So bozwi, botrancher kaka boye, ake ça recueille. Biso solution côté wana. Voilà, nous sommes presque arrivés à la fin. Nasepelaki kopartager plateau na ngai na yo, eza vraiment enrichissant, hein. Première fois mpena nayamba plateau naka partager na spiritas pene ya kati ya mobimba. Certifié, spiritas certifié. Certifié, voilà, voilà. Donc ezalaki mpena plaisir. Soki oza na mwa un dernier mot na soki badédicace ya suka po to conclure na biso. Mais avant tout, j'aimerais dire na baoyo batombe pour la première fois na émission oyo, n'hésitez pas à vous abonner, hein, à partager le vidéo, bopesa biso la situation na baremarque po toyebaka koévoluer. Voilà, l'œuvre humaine n'est jamais parfaite, donc tozomeka kaka moke moke koaméliorer mosala. Bino boza force na biso. Merci na basoutien oyo bapesa biso, basoutien. Djibril Biyaki, BHK Business Levier, napesi yo mbote. Napesi Lisette Kimbota, chargé des affaires, Flore Kimbota, femme d'affaires, moninga ya Nafi Ofula depuis Paris, bagros bisous. Napesi baseruta na nga tu ya Paris, Gelor Kimbeni le bourgeois, napesi yo mbote. Napesi bamaster na nga tout base, tout force, force d'ensemble. Napesi Ridi Olelo, Van Palmier, Gelor ya Jacki Mulopwe, Christis Mokino, El Moltavaro. Napesi bamaster tout, Francis Lombome, dans napesi bino mpena bambote ya trop. On est ensemble, esala vraiment kitoko. Mwa basoutien bokomela nga, baremarque bokomela ngai à chaque fois nasala émission. Josi Kivata, les nouveaux mariés, en tout cas mon frère Honoré, biso tozalaki wana, bamaster tout, donc esala vraiment kitoko. Fier de toi, my brother. Donc on est ensemble, voilà. Donc epesi yo maloba. Ah, nde balobaka: Dieu m'a béni, il a mis à côté de moi le frère MK Rodrigue, l'architecte. Nzambe abatela yo bisika ozali, ake mobembo na cadre ya kalai ngambu, kalai teki ndenge. Nzambe abatela yo mpenza kote ozali. Gauthier Ngwala, Gauthier Ngwala du des États-Unis, yo donc yo, y a pas dit comme toi, jamais dit. Mpe na ngai Dadu Ntsumbu, Nzambe apambola kaka ye, monsieur le bosseur, monsieur l'entrepreneur. Donc Nzambe apambola yo, makambo ekolakola lisusu ka ndenge ezalaka. Donc ndeko na nga Patrik Apuku, donc de tous les temps, de tous les jours, donc Ana Santiala ya palais. Ah, ndaya nde makambo, ndaya nde kolo histoire, moto achange badonné. Donc makambo ezalaki mwa genre ndaya mpenza, tiango sikoyo ezala posé mbela mare akata ntima. Donc na cadre ya clôture, mpona sukisa mpena ya basuka, donc ML nde makambo, ML de Paris ya kati ya ntima, umela vanda mpena na ngwende quoi. Voilà, ça n'est fini aujourd'hui pour aujourd'hui. Napesi mbote na Eric Mantouila, tour du monde, na Madame Keren Mantouila, napesi mbote, bah bon séjour na bino bisika bozali. Quant à moi, je vous dis, portez-vous bien, on se retrouve très prochainement. Ciao, ciao.